Yenge keno na beno baso bampangi na munu. Munu kombo ame Konde Luvumbu. On est à Congo Central. Naza toujours liboso na bino. Naza mungala, naza be mukongo. Balubi sanga fumu kimbango. Ekipe ekolo te eza pona bakolo ekolo banso ya Congo. E Congo bande tisuka eza ya fumu kimbango. Nanga ona yaki juste pona kotalisa na bandeko na biso pona makambo ya po mingi batunaki eske bokoko na biso ton tozali bakoko kala bazala te na bisika ya kosambela to bisika ba temple moko bolorwa nde catholique eza oui tozalaka na yango tozala bisika kosambela ba temple na biso ezala ya bien ba temple moko ezala bien encadré basala ngo malamu en plus ezala pena na makambo tout complet. Pe tozali na bakuru nyonso kuna baolakisa bana ba initiation makambo tout nyonso ko comprendre la spiritualité. Mundele koya na yaki na mabele comme yaki na souci ya kobebisa nyonso oya biso atalaki ke baza liboso ya kobebisa so na bebisa eloko liboso fona bebisa spiritualité. Yo mona ki tomba yaki babani mambo ya kodétruire mambo na biso bakendaki nanu na ba base nanu lokola bakilongo na biso. Tomba komi na bakilongo babandi kobuka bakilongo bapanza bakilongo bata ba explosif epanza bakilongo batumba bakilongo bebeke so bapanza bakilongo cela veut dire bokoko to pe bonzambe na biso eza son impact te susi na banza ki trace ezala te batu jeunesse to génération oyo ezoya bayeba te ke si avant toya ni ezalaki liboso to yeba te mayo ezalaki liboso pour que tozalaka génération moko boye lokola oyo abengi génération sacrifiée quoi génération moko boye bayebi na bango eloko te yango mpe mingi mpe bayaki na génération oyo bayaki bapapa na biso bakoko na biso oyo misu bauta koleka bayebaki makambo bazalaki na kobanga na papa na biso mingi bayaki bayebi na bango makambo te abotami mama alakisi ye catholique papa alakisi ye catholique mama alakisi ye protestant papa alakisi ye protestant si leoyi bagroupe de primis eye kobima ebele bagroupe de sommeil ebima ebele na batémoin de dessin ozomona babebisaki pour ke baconduire biso na baerreur bayebi ke soki basali bongo peuple Congo akosan sortir te yango moni roi Léopold alobaki na bamissionnaire ke natindi bino na Afrika te mpo bokende kolakisa bango nzambe mais mpo baafricain bayebi nzambe babele deja nzambe mpungu maweja babele bakombo nyonso bayebi mais bokende bobosanisa bango nde bonzambe bolakisa bango bonzambe oyo bakoko na bango ata basengi bakozoke ya noti bolakisa bango Jésus nde mobikisi na bango bolakisa bango ke Bible nde yango wana munduki bolakisa bango ke ange ba Mikael banani bango nde ba ange bakobela bobosanisa bango bakombo na bango ya bokoko afin ke soki bazosala ba prière bakoko na bango bazala na ngonga tout temps ya koyanola bango te po baza na kanda po bapesi bango mokongo yango moni importance ya bakombo na bango bapesaki biso mpona bango ezalaki bongo bayebi ke soki tozobenga ba ange Mikael tobenga baba nani tobengi banani bayebi ke baprière na biso ekende nango esika moko te tokotourneka esika moko babongisa biso ya biso pour ke soki ya biso moko toyebi yango tokozala na nguya ya kokombattre bango mpe ya kolonga bango yango moni mondele asalaki eloko wana yango moni peuple Congo toza bato moko te tosalaka fier na bakombo oyo tozwa tobakisa likolo tobengi loka baprénom prénom eza kombo nango te kombo no eza no ya bokoko kombo no ya bokoko oyo bapesela yo neti nga naza Konde Luvumbu kombo na ngai yango wana partout bakobenga nga Konde mais ntango yo mipesi kombo mwana bake na ndako bapesi non Stallone poste non Gires oke kuna boye onga poste non na prene na kai mindele oke koto onga Konde Luvumbu baziba baisi kuna o gloire prénom oke boye onga kuna Luvumbu malengani baki babakisi kuna o aba onga koto yo naza bamene etoyi me kuna bazi babakisi nani o Agnès o tonton somona eza bongo te bakombo wana yango nde eye kobungisa baidentité na biso na kati ya mokili mpe na monde spirituel po identité eza ya mutu eza na kombo oyo deja zwi somona tant oyo bapesaka kombo
ezaka temps ezolakisa oyo moto azali. Moto bapesa bakoko bapesa kombo te bipesa apesa kombo kaka na mwana mpona sentiment ke mwana azwa kombo te. Kombo eza ntango bapesi yo kombo ezosignifie eloko oyo eza ke un jour fo amérite eloko eza na kombo na ye wana. Ozomona po mingi to mpe mona bapesa bamampasi omonaka mpe ezokende na bakombo ngo ndenge ezaleli. Ozomona mampasi wana tokende omonaka mutu aviva osoti na bapasi moko boye mama apesa ye kombo na mampasi eza te ke po akoma na pasi mais apesaki kombo mwasi parce que mwana avivre na pasi nga mpe abukoli na pasi yo napesaki kombo oyo. Ozomona même pasi wana ekoza mpe kaka yango te ke non poso te eza kombo fo elanda poza na kombo batie wana to lwasi oyo kombo ni koko kingani mais koko yango ayaki me koyaki na mwa souffrance yango ni napaki kombo oyo ezolakisa oyo ntango yaki ndenge avivaki tiazokola histoire ne betama ntango ye mpe kombo wana etikala eza na bana to yango mpasi bapesa kompani te koko oyo ye azwela kombo tala baepoke eleka azala boye asufra boye azala boye ti mama na ye abota ye na yebi so azwa bakoko so ndenge na ndenge ti aza yango moni bapesaka kombo boye. Ozwi bakombo ya Simon Kimbangu Fumu Kimbangu bakobenge Simon te wana ya kombo mindeli bango bapia na ndenge na bango plus ye moko mpe na kati na miyebi aye azati azalaki na mokili azovivre ti azalaki ayebi ke wana eza nango kombo moko boye ya bademon ya kombo mabe ya buzoba. Ozomona oyo Simon Mpadi te mbuta Mpadi papa Mpadi bango nde oyo mbuta Simon Oto te. Ozomona omoni bandeko na biso oyeba oyo oza ngunza oza moto ayokaka soni te. Ngunza aza moto yango tozalaki na milulu awa na Saint Thérèse na terrain 6 awa na Njili toyambaki papa menga ye arassemble biso na bangunza mosusu chrétien banyongaki c'est parce que papa menga azolobaki ndenge toza awa bato balandeli mama Jésus babaki fin ya Jésus kala te mokolo mabele Fumu Kimbangu déjà bandi korenie na kati mabele na ye oyo tu batemisi koma Jésus bayebake soki bakontinue na kokoki na kombo wana mingi bakobunga nzela mpe bakokufa oki yongolo deja yaki ya Fumu Kimbangu azoyongola kombo lia eza bakokombola batutu ya mabe bango tu bakokenda. Ngunza waza ngunza moto asangisaka te christianisme asangisa ngo na bokoko te oyo eza kodétruire bokoko na biso. Ngunza aza moto oyo asangisaka nzambe na ye aomélange ngo na nzete nani yango wana kingunza ngunza mosusu mpe asimbaka nzete te yasalaka toujours nguya yo mpungutoli nde apesa kati na ye oyo tobenge bantumwa kaka nguya oyo tata mpungutoli apesi kati na ye yango kosimba motu mpe akokoka kimia. Ozomona mais important te na ngunza ozwaka bana opesaka bakombo ya mindele o te nga alingaka mwana fo napesi kombo Michael fo napesa ye kombo Jonathan nga mwana mpena fo azwa kombo Achille o Gelshi o napesi kombo Espérant o nga mpena nga alingaka mwana fo azwa kombo non. Yo ozomona kombo wana malamu ozolula yango o kombo yango ezobima kitoko mais yo so batangi luvumbu moni yango etala kombo salite mais eza ignorance. Peuple Congo ko vivre na ignorance wana te eza ignorance toza ba ignorant yango moni mundele lelo aloba yeke alobi nini ke laisser les morts enterrer leurs morts wana eza adage. Cela veut dire que po soda mowei jamais alamuka kunda mowei esalamaka te eza ba adage eza ko signifier ke tika ignorant akufa na ignorance na cela veut dire biso ba africain tokoma ba ignorant to ignoraka mingi kaka oyo ya biso tolinga mingi oyo mundele asali. Ozomona yango moni pasi eza mpona biso. Ozomona yango ntango ozomona mboka eza na pasi Congo toutes les fois na bakisaka na lobaka na bandeko boyebaka ke Congo eza lokola mutuka. Congo eza lokola mutuka ndenge eza bongo soki ezwi pane ata bochange 1000 chauffeurs bokotikala komona versement complet ya mutuka wana te bokotikala kosan sortir te na mbongo ya mutuka wana ezala toujours pane na pane suka nango mutuka ovanda botie likolo ya mabanga. Congo eza bongo. Congo eza mboka oyo eza na pane nango eza nini musisa cela veut dire bokoko yango wana bonzambe mabi
nzungu etelemaka na makukumi matatu. Makukumi matatu malamba Congo. Cela veut dire toza na Kinsaku na Kimpanzu na Kinzinga. Siko biso ande toza awa. Kinsaku na biso eza ya kobukana. Eza ya kopanzana totika na makukumi mibale. Makukumi mibale mpe toza nango moyen esimba nzungu malamu eza te. Pona nini ezangi force moko oyo ko apuya yango pour que esimba nzungu. Comme yango ezangi force, makukumi mibale etika pe travailler malamu te. Eza toujours na bakoko so ya mingi po ko epole bon pour eza force azati. Yango eza kwa ndingi toza a. Soki spiritualité na biso eza toujours ya kobeba, mboka na biso e révoluer te. Mboka etambolaka na spiritualité. Spiritualité etambolaka mingi na bokoko. Bokoko tango tozo reconnaître on sait que to reconnaître pe bato bakufa. Po biso spiritualité nyonso etambolaka kaka na bato bakufa. Po mowe nde apesaka biso force. Mowe nde aza nzambe. Po mowe aza moto oyo amonaka makambo oyo ko mona te. Mowe aza moto asalaka makambo oyo azomona na temps moko azomona na publicité belé. Atambolaka na pensée, a raisonner le boya moni, a raisonner sika boya komi. Mowe atambolaka bongo. Ça veut dire biso to senga raté eza prière te moko ya moto lo baké. O ngai avana senga pona kuma pa nzambe, se fona banda pa mutu boya pona leki ndi ba chrétien batiaka bandeko na biso kala. Yo avoleka pa nzambe foleka pa Yesu, apo Yesu ko pa nzambe no eza archifu ezala te nzamba za ye moko. Pourquoi yo avoleka pa na ye le dans intervalle mutu moko boye. C'est impossible. Faut ça la prière no direct pe. Iko pa nzambe, mais pour qu'il ne direct, faut reconnaître nano bankulu wana bakufa. Bankulu wana bazalaki le rôle yo. Bankulu wana bazala na nguya, bankulu wana basala ke yo ozala. Tango yo za bo moyo to vivre bango de babota ki, cela veut dire bango de banzambe na. Ozomona, po nzambe oya mwande fazala kati. Dina ba nani? Ba témoin de dessin, batala ba dessin na bango ke nzambe moko bo afana likola lola tama ndefu ebele la ti couronne, ben kita bokonzi na ba ange pembeni ba garde bo. Ba ezala kati. Nzambe aza énergie vitale. L'énergie vitale. Auto bengi âme, l'énergie vitale. Yango ni nzambe. Nzamba za énergie. Nzamba za être ti. Nzambe c'est un esprit. Nzamba mwana raté. Biso yana mutu moko ta lobaka nzamba lobele quelque part. Ona oki mungonga nzambe zo lobela ne ba film bazo kosa rabino. O Moïse moko boye nzamba lobela kaye. Ona te nzamba na munoko ta lobela mutu. Bato balobela kabiso za bawa, bato bakufa, bango nde balobela kabiso. Nzambe aza énergie wana yango a transmis eza pa mutu nyonso. Soki o activer énergie wana ke okoma nzambe, ça veut dire énergie eza pa na ye. Tant to benga nzambe to reconnaître que toza na mokili po na ye aza, mais azate comme tozo le rôle mutu moko physique, azaka quelque part te. Nzambe c'est un esprit. Mais ce qui est l'ingé esprit et se manifester et moni sake grandeur ya ye ezali ya omoni katinda fumukimba ya latika kanzoto pamba mais kati oya ye wana nzambe yango moni ayiki na kati ya mokili alakisa na mokili ke o ngana zali mutu moko to kotika ko se conquérir na ngai aloba ke mokili kolonga ngati ngani na kolonga mokili yango moni aya na mokili ba meka ko boma na ndenge nyonso bakoka te batela biloko ndenge na ndenge bazwa ete pona nini azaki nzambe. Ozomona po mutu aza nzambe te eza en facilité pour la koboma. Ozomona les autres prophètes de yoga basango ke bazwie babeti basete mibale pa aleli mawa kufi na hémorragie. Oh peu après quelques jours boya sekwi. Mais kimbango asekwa plusieurs fois. Ye mamba koseka pa kimbango eza roya ya kobeta lisolo te pa sekwa plusieurs fois. Bozina batono bokati botibo ya bimine. Bozi obeti masasi pa azongi ne bokati mike azongi ne mobimba bokene place botie boya kufaka te akei ne alobi ke na zongi ne atike bino nzoto na kati eloko ezate mwana popi. Cela veut dire mystère mwana mutu asala na mokili ezaka mfumukimba mutu futo tsana na esika ya kibonzambe nde wana yango moni peuple Congo soki oza na bokoko te oza na bonzambe te yebaka eza pasi pa na ozomona peuple sans culture, peuple sans bokoko, peuple sans yeba descendance na ye, aza peuple ya kokufa. Aza peuple ya kokufa.
yango moyoni bangonga na ngongo ba nyonso bola na ngai susi na ngai eza baye mingi oyo bamitungisamaka na makambo oyo naza na posa ya ba j'aime na bino en plus ba message na bino otinda soki ke mwa mbebe ezalaki tu lelo omona lobesepelisi yo te botinda ba message tamona ba message na bino borépondre na korépondre mpe bino oyo baza na baquestion bopose baquestion botinda baquestion bozwa bayano na yango botinda baquestion bosabone au chaîne na bino bosabone vraiment massivement chaîne na bino bokozwa banews ebele bokozwa somona po tozoka bandeko mingi bangunza baza kosikomporte lokola bangunza te bangunza oyo baleka kala basala bamiracle ya ndenge na ndenge bazwa voir même baavion ezoleka likolo mais atelemisi avion fumu kimbango atelemisa moi mpona komona grandeur ya mfumu atelemisa moi mindele bakangi ye balongoli mbanza ngungu bazokende na ye po akende na nzela bakende atuni bato baotambola na ye bayesi eke me mboka yango tozokende ere oyo tokomi deja 15 heures place yango eza mosika esenga kuna tokóma 17 heures tosala ndenge nini ayesi bango lobi kaka ere oyo tozawa yango ere tokóma kuna atelemisa moi abi moi ndenge otelemi ezalaka wana ti ntango ngai na kokóma po yo bandi kotambola mundele amonango baventure me mundele azotambola bato ya mboka babima na nzela mindele oyo bakangi kimbangu so baleki na nzela oyo fo tobundisa bao toboma bango me kimbangu ayebango deja mpo ye ayaki aza non violent abike ngai nayi mpona kokisa mission nango nalakisa na mokili kie kimbangu oya na ye ndenge ayaki adevie bango aleki nzela mosusu bango amoni ete kimbangu ayesiri topeti esika bakendaki wana to bandokende na ye mpo azwa train balokani bakende mpo akende Lubumbashi zomona mutu fo kotalaka grandeur ya bamiracle un magicien moko to kotika kosala biloko wana magicien moko te na monde akotika kotelema telemisa moi eza impossible eya na magicien moko te akotikala kotelemisa sanza zomona eya na magicien moko te oyo na mokili oyo ti lelo tokomona ye akotambola mpe likolo mai azoleka aza te eya na magicien moko te oyo so bazwi bakatikati ye mike batie na tono ya sidi batie na mai azongi vivant aza te grandeur ya makambo wana kaka Fumu Kimbangu ndo aza nawo yango ozomona bandeko na ngai fo boyeba okamba na Fumu Kimbangu banimero na biso eza wana oyo amoni ke ya kobenga ya reproche to ni aza beza benga to contact peut-être makambo ya aza na kama spirituel ezolekela ye to traitement to nini mpo totetaka makambo nyonso wana o diabete maladi nyonso o prostate hernie oyo nabeli liboma o problème spirituel balingaka nga te bamonaka nga te oyo batianga masque de vs nyonso wana soki oye na lisanga ya bana bilaka totetaka yango atoza na mikili ya poto tokotraite kotinda kisi tokoyede makambo to eza malamu nasepeli bandeko nyonso bazalaki na etando eke mpona kolanda biso na ngonga oyo pesi bino bambote mama mulunge napesi bambote ebele mama yengo bambote na ebele mama lelo pwati bambote na ebele napesi mbuta munduki bambote na ebele napesi mama Ixila napesi mama Patia Imondo napesi Frank Mongasi na Belgique napesi Trésor Pecos bambote na France napesi bandeko nyonso mama Nelly Mokela napesi yo bambote napesi bino bambote napesi mwasi Nzambe esika ozali bambote na ebele napesi bandeko nyonso baolanda ngai mbuta aba mbuta Stallone Pongo mbuta Deba Mpongo mbuta bamene yeko toza na ebe awa na régie napesi mbuta fola bambote napesi Jigel longalonga bambote Gelshi Dimbu Espérant napesi Elikia napesi bandeko nyonso bambote napesi Michael mbote napesi bandeko nyonso staff nyonso tozalaka bangunza nyonso bambote ebeli papa tonton mama Agnès napesi yo mbutaka mwanga napesi yo bambote ebele bino nyonso bisika bozali bozala toujours connecté na chaîne oyo bosabone bokozala desi te maona mini okozala bien napesi mbuta yiko bambote napesi mbuta fola mama Régine napesi bandeko nyonso bana Kongo nyonso bandeko na ngai ya BDK bandeko na ngai ya Vuvamu bandeko na ngai ya TKB bandeko na ngai ba messager
mandeko nanga nyonso ngunza nyonso napesi bino bambote na koma fumu kimbango na bike tomonani na prochaine émission bankulu bazala na bino nasulisaka toujours na kombo ya Kulunsaku Kulumpanzu Kulunzinga Lukeni napesi papa menga esika ozali papa menga tumwa ya yo bambote bayenge kino na yo pe asika mobimba kinto dikia bangunza